Acheta toloba na bango tobo eh. Tobo toloba na bango. Na biso misia boye ya loba ya misia boye yango recruter te Gianni Pacha siko misia boye. Lelo na oloba ngo parmi ba trois premiers Riza Zali. So batangi trois premiers ya chanteur ba chanteur oyo bayembaka bien Riza Zali. Ata deuxième, ata premier, ata troisième naza na kati wana. Mais Riza se retrouvera te. Mais tosepelaka mingi mingi mpo ba faux chanteur orchestre balongwe quoi. Donc lelo yango tosepela ba faux chanteur ba faux musicien. Donc ndeti nga lokwa na rata ba vocal te en tout cas so boyi nga en tout cas ata nzambe osepela na yo te. Mpo na otelemaka bien koleka ye na propre koleka ye salete mino abrosaka te manini yo yebi na otanga kombo te bayebi deya moto ya makolo milai alekaki awa. O maperize ya gola naza nanga 10 match o mapelo sigerie fetichero nakosenga na ala oyakela yo Jesus abalola yo motema te o abalola yo mabanzo te o. Donc ngam na kimisi ye quoi na ba vocal na ye wana ya mabe ngam na kimisi ye. Gianni Pacha. Nauti koloba makambo wana nasolola déjà Gianni Pacha nga nayebi aza danseur abinaka il fallait pas. Donc ngam na kimisi ye quoi moto ya makolo milai alekaki awa. Soki chanteur déjà oyebi no koyemba te mais soki déjà oza entourage na bato bayembaka bien oyemba no kaka bien ya lokola joueur moko boye soit a vraiment na talent te na terrain mais obeta na Barça obeta na ba abeta na ba na ba Lionel Messi abunda abunda ne obetaka bien te mais so otiki ye moko na baninga na ye wana en tout cas afute kaka boseka ye na terrain. Nayebi bien ke oza mobali ya barando bolingo ekotitima ye Jésus nakotiko te bolingo ya baninga malamu oyo yanga se kolela otika na tuna bebe na nga eske tucha mwamba mukuru churocha. Nauti koloba makambo wana nasolola déjà Gianni Pacha nga nayebi aza danseur abinaka il fallait pas. Nga moto nakimisi ye propre na ngai ebeti donc otalaka tala mona oyesika ba propre boye mona oyesika ba vocal bien boye mona oyesika oyemba boye ndeni obina grave donc obina grave na oyemba kitoko mpona pembe na le padre nika bomni na coaching disque yango ebimi donc bango bayemba ba vocal ebele na bapesa bango ba vocal ebele bakoka makambo te. Ofasone nga liboso bambanda na nga na oh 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 posa na yo esilaka te na lolemo mpo na lela yo e bolingo eyo ozoboma nga Joël Muya nalembi nzoto banche na likolo bakoyemba kembo zana na se nayembeli yo nzembo ya melodi ya oh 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 ya bolingo eyo ozoboma no ngai nalembi nzoto. Ah, te musicien bongo te oui musicien esengaka motu fo esala ere baofuta salaire fo oyebake fo nafuta palin yo ozwaka mbongo okemela bagene te musicien bongo na orchestre tolingi su te. Nga na olobaki no eza ingratitude parce que mosala nasali moto azo reconnaître yango te. Tomemaka ya Angola donc tobengana bango depuis kala depuis Angola toyebisaki bango botikanga bino na Angola bosala promotion ya disque bacomprendre nde te baotingama orchestre na biso bamisia salite bongo tolingi te misia fo olekaka te so osalaka bamission lokola ba Gianni Pacha balaminaire. Donc olobaki koconsidere nga te c'est trop dire po soki Ferre aconsidere ngai te mais moi ba opportunité mosusu mpe ya ndambo ata kotia ba vocal ebele na disque ndeti na boîte noire na bima lauréat natia 4 vocal parmi ba chanteur tout nayemba trop koleka ba chanteur tout et puis nde baolanda nga bayebi bayebi qui est Rizé ya Gola ndeti na boîte noire na bima lauréat natia 4 vocal parmi ba chanteur tout nayemba trop koleka ba chanteur tout et puis nde baolanda nga bayebi bayebi qui est Rizé ya Gola. Nga nazolela nga nazolela biloko ya nzoto na ngai nga nazolela jeje jeje ya vua motema ezobeta miso ezomona so ya lolemo na ngai opesi yango epai ya nani yaka tobaluka na mabelelelelele yaka totanda liputa tolalalalala o papa melina bolingo ekomelinga malere nzambe bengano ngai ofula nga na boîte noire cheche makanda nga rizemba sadere na leli Vasco Mabiala po love na yo esheta eza kolengisa nga maboko e eza kolengisa nga makolo imaole imaole yoka bolingo nezoseka nga nalelaka yei ya kofi banyo keswaka te Elelisaka kaka pasi na motema na moto oyo olingaka. Serge Bula olingi oloba na nga non. Fabrice Boluka natuni ye question aboyi o repondre. Soki oboyi na nzoto na nga bakolokota ngo na lopitalo. Nzoto na nga bakolokota ngai na lopitalo. Sheta Jesus kumba nga tokende likolo. Nakobundela yo yaya e na marke nyonso nakobundela yo. Olingaka nini yango lisi musongo na somba yaya loba e. Soki olingi mami kalume didi monadio nakozombela yo bisikuiti na bombo miemanga na mokongo bebe jina ikali sheri yoza motema na ngai yoza mabanzo na ngai. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, eh babi moto epela, eh moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele. Tobinelaka nkolo na hosana. Kembo alege mboyo lele. Poto na poto na hosana. Kembo alege mboyo lele.